kwa na honneur ya kudiskite likambo ya mboka na bana mboka lelo pona bino na yambi ndeko kitambala ça fait vraiment longtemps que tout mon anité mais lelo ezana plaisir le susu ko yamba epona ba question sécuritaire politique diplomatique ya mboka na biso aza moko ya ba kombata ya UDPS na kati ya mboka Goma ndeko kitambala mbote pe boye ena bon na sepeli susu ko kutana ndeko journaliste pour partager la réalité na makambo nyonso ezoleka na mboka na biso vraiment na sepeli na lingina pesa bande ko na biso nyonso partout bozali na lingina pesa bino mbote bino bozana kin ko tika biso te il faut bo continuer ko songa biso na ba moyen nyonso bozana na bozana ngo na ba information nyonso ba compatriotes et patriotes congolais bazo tine la bino na kin e ko néglige ngote eza ba réalité il faut vraiment bo lande la ba information nyonso vraiment parce que oyo nyonso bazo tine la bino eza ba vérité oyo bazo vivre oyo zo leka na coulisse ceux qui bazo tine la bino ma information na ko néglige te il faut bo bo lande la ba information na vraiment oyo eza donc esa recommandation nanga na lingina yebisa bino loko moko bande ko na biso partout bozali na diaspora il faut vraiment bo banda ko mobiliser batonyoso oyo bazana ba africain nyoso na election surtout bande ko na biso ya diaspora États-Unis vraiment il faut bo banda ko travailler ko banda ko mobiliser électorat ya ndeko na biso Donald Trump vraiment il faut bo sala makasi nyonso parce que biso na awa na Goma vraiment tozo zelabino apport na bino effort na bino contribution na bino na électorat ya ndeko Donald Trump vraiment ko sala biso bien oyo nde contribution tozo senga bino il faut bo banda ko motiver ko banda ko ko mobiliser bande ko na biso America ko lakisa bango vrai problème na biso ke eza ba démocrate nde bazo motiver bitumba nyonso oyo tozo vivre lelo na Afrique eza bango donc vraiment vraiment eza recommandation nanga eza demande nanga il faut vraiment ko banda ko mobiliser électorat ya président Donald Trump vraiment voilà boko sunga biso ndeko to ko lobela politique na kati ya mboka na biso ba opposant na ngambo na bango bazali na makambo ezo koleka majorité na ngambo na bango bazali pe na makambo oyo ezoleka batu ya opposition ba représentant ya ba opposant ba fandaki bisika moko oyo martiki koleka na Jean-Pierre Lacroix secrétaire adjoint ya Nations Unies oyo azaki na Kinshasa Martin Fayulu na kati ya ba idée na ye akanisi keza na tina lelo opposition na majorité ba fanda pour que ba mona boni ba kotonga Congo ya sika kona intérêt ya ba kongomani nyoso na parti na bango FCC famille politique ya Joseph Kabila ba estimé lelo ke ezali vraiment impossible ke bafanda na Tshisekedi parce que Tshisekedi aza mutu oyo abumi mboka lelo et que idée wana ya kosala ke lelo bafanda pour que basulula RDC ezali lolenge oyo pouvoir elingie sala nyoso pour que changer constitution et que bafundi lisusu pouvoir en place, c'est-à-dire tu sais que le gouvernement naé bazali oyo bazo bumba mboka na biso et que bazo distraire ba congolais et ba kosala le côté wane zali PPRD au travers Ramazani Shadari yo lokola ya pouvoir est-ce que ça ya solo ba propos oyo Shadari alobaki d'abord dossier wana ngai zo sekisanga mingi. D'abord, oyonde ezola kisa na face ya monde ke ba politiciens congolais bazala ka seriété. Soki d'abord otali ndeko la croix. Ndeko la croix wana nde aza numéro 2 ya Nations Unies. Aza na incapacité même ya ko sala démarche ya ko sanctionner agresseur na biso. Mais tala ba politiciens congolais ba ke pa na ye ko lakisa ba problème interne na biso. D'abord, ce qui est au bandit, c'est Fayulu.
démarche ya ndeko Fayulu oyo azoluka kolakisa na face ya monde ke azoluka kosala dialogue na opposition na gouvernement lelo eza eza événement te eza non événement pourquoi na lobby boy lelo Fayulu auti na America auti na congrès ya bato bazo financer bitumba oyo zo tozo vivre na Goma ba démocrate eza Biden ende azo financer bitumba wana Fayulu auti na congrès na ye aye ko distraire peuple congolais naïf azo ebisa bango ke azo luka solution ya ko réunir oyo tolobaka na azo luka basala dialogue ndeko na ye eza lokola conversation ya basur misato nani shadari alobike yende azo travailler na motivation ya koluka kosunga mokonzi ya mboka osoko tali position ya shadari na position ya Fayulu bangonyo so bazo ba travailler ya agresser na biso patron na eza États-Unis patron shadari eza États-Unis patron Ventura eza États-Unis mais bazola il bazolu kabala ki service onini na communication wana. Mais mokonzi ya mboka communiquer parce que le lo comprendre oyo dialogue bazo senga biso eza non tous en a besoin dialogue te tous en a crise nini il est d'abord oublié que aza candidat oyo azala ki na 6% Shadari va participer qui était na élection na biso mais le lo bazo senga biso dialogue to salango nini tous en a besoin dialogue te tous en a crise te bango nde baza na crise na opposition parce que lero na Congo opposition eza lisusté mais alobaki a évoqué Shadari na comédie na bango alobiki azo banga ko sala glissement ya ko changer constitution mais lelo Congo eza na opposante soki toza na projet wana toza na adversaire ya ko empêcher biso ya ko changer e opposant 6% papa 6% est opposition. Les opposition moko ils ya mascara opposition à 6% ça est la cop. Mais les lois azana même azana oyo azala ke au moins à 15% ko ki ko commenter mais ya azana moins à 6%. Mais oyo onyo so bazo luka kubala ki sa ba congolais a comédie na bango. Soki total position Fayulu, position Shadari, ba ngonyo so bazana objectif moko ya kosunga ba agresser na biso. Mais azoluka ke azoluka dialogue après dialogue wana aluka a réunir ba confession religieuse nyoso bon retombe à dialogue alobike il faut ba kende kosola Kagame tala format ya sika ya koluka ko tinda biso ko négocier na M23 tala batwana omonikeza comédie na Kagame na Fayulu na Shadari na église catholique eza équipe moko me bazo eza stratégie na bango ya kosala bitumba ya diversion me baza na objectif moko bango nyoso eza équipe ya nanga me oyo nyoso bazoluka bala nini tositokoli politique bazoluka ba eza vraiment selon moi au moins même gouvernement si à répondre était parce que eza non événement mais bango ne bali eza stratégie na bango a koluka kola kisake bon de to répondre était parce que eza non événement toza na besoin te ya dialogue toza na besoin te ya makambo na ba comédie na bango na église ba kende kuna na église catholique ba kosala ba comédie na bango kuna me gouvernement intéressé bito bisoté mais au moins tozo commenter te parce que eza non événement eza makambo na bango meme la croix wana la croix wana eza mboka na bango ne bazo agresser biso la croix oui au moni me soki tozala ki seria na goma toko ki organiser marche ya koboya kokota na ya na goma aye ko sala mabe donc soki otali bien mission à la croix na goma biso vraiment toko ki koboya kokota na ya na goma moto wana ye za numéro 2 ya Monisco mais aza baza na incapacité te ya ko sanctionner Kagame. Kagame azo buma biso mais basi ba pesi partenaire na biso Poutine. Ba pesi ba sanction plus ya 5000 sanctions. Mais Kagame ba pesi sanction combien de sanctions? Dans le comportement batwana. Ndeko la croix na goma vraiment biso vraiment to sepelite na présence na yo parce que to yeko ya na yo awa na goma oyeko oza lokola sorcier a koti na ndako ya moto oyeko buma makambo oyeko kosala ba carte na bino ya mabe
des missions oyete kosunga biso mais ozo sala ba nga selon moi vraiment arrivé na vraiment on a comme vraiment ça le cola sorcier à côté nanda ko moto la croix vraiment aza moto ya Macron non aza moto ya Macron Macron doit financer bitumba ya MV3 Macron doit financer Lucha Macron doit financer Bayern nyoso tozo vivre lelo kokufa ba congolais aza ba ngonde bazo financer mais azo la kisabiso nini na ba politiciens wana kukende kusola nini naye potibotika bozoba wana papa pardonnez-moi na terme wana mais aza bozoba ezo la kisa vraiment omoni eza comédie lisusu ya Faulu bo moni lelo Faulu auti na États-Unis na congrès ya ba démocrate wana ayebisi bango ke ba pesa embongo poke aya ko pesa bango santé politique na diplomatie na bango ka Faulu lelo za na capacité wana te Faulu soki otali vraiment ko comprendre ke na landa ki nani déclaration na ya Faulu ko comprendre ke Faulu za vrai comédien a maîtriser te banje politique ya mboka malgré alingi ya sala politique na yo ya mabe ya ko bebisa mboka na biso mais a maîtriser te même système de jeunes aye omoni vraiment Faulu vraiment concerne makambwana il faut comprendre que Congo za na besoin ya ba politiciens ya boy le lelo bandi ko pesa ba to ba dutaka na meme na origine omoni lelo ba comportement na bino omoni ozo sala vraiment o onde problème chadari soki lelo toza na renseignement te ezala ki yondo ko saki biso na ba to wana na renseignement na biso me lelo ozo la ki sabiso ni ezabo mais il faut boza la série lelo ba koro bo signa ki na lycée amani Eza nani yo zalaki ministre intérieur oyo nyoso tozo virole eza uyonde oza parmi barteza ya ba problème tozo virole lelo na kom mais cha dika ba distraction na yo oza politicien bino boza bo opportuniste boza na mission na bino ya koluka ko créer ba organisation botika ba comité na bino vraiment bi oyo makambo ya batwana na likuta la politique na kati ya mboka na biso toyoka ki batu ya IDPS bazo sala rando na site ki vous bazo exiger démission ya gouverneur à province entre IDPS na AFDC nini zo simba tena si omoni batwana bazo simba likambwana es bazo manipuler biso tozo landela na tozola ndela bien comportement gouverneur na biso ya sika ya site Kivu façon na ya ko travailler et batwana baza na bato baza sima na bango bazo manipuler bango omoni lelo na site Kivu motwana azo pesa ba révélation cachée oyezala et les kaka na site Kivu omoni ba politiciens nyoso ya site Kivu chaque politicien azalaka na ba site minier na ye bakamere babati lukwebo bachishambo bango nyoso bazana ba site minier na bango mais lelo so total comportement gouverneur oyo abandi lelo ko stopper bango nyoso bato bazo motiver likambwana baza ba combattant baza informé te lelo moto akosala front na gouverneur wana azali mofuna azo parce que motivation gouverneur wana azo luka azo ngisa vraiment province ya site Kivu na bo lelo tala lelo abandi ko so totali ba projet no so sala lelo zo rebele makambo oyo ezalaki kongole ba gouverneur oyo ba lekati ya boye tala ngwabije a dirige province ya Kivu 4 à 5 ans mais azana bije azana na bilate metala lelo soki lelo tozolo ba ke toza na gouverneur na site Kivu parce que moto na tozo tala tozo yoka oyo azo sala vraiment ezo sala fierté na biso bato wana ba mani ba soin disant ba kombata ki so manipulé bato wana eza ba politicien wana bazalaka na oui malgré ça ils sont manipulés ils sont oyé bibié ba kadere ba chishambo banani baza na mbongo ba aussi basumi bango bazo manipulé bato wana il faut botika na botika bozoba wana il gouverneur na vraiment tozo gouverneur wana vraiment a mérité il faut vraiment pour mon conseil mboka il faut soutenir le gouverneur wana omoni lelo aza moto AFDC mais AFDC ngwabije azalaki na stratégie moko asalaka azalaka na basite minière ya nani ya ngwabije
même INC zalaki na basi na bango ya exploiter minerai na biso bazalaki na bashino moko bazalaki ko sala ba magoni asi suspendre makambo na nyoso soki lelo omoni ba bandi ko attaquer c'est parce que motwana azo défendre intérêt ya peuple ya siti vraiment politique te motwana pour continuer batwana bazo manipuler ba soit disant ba combattre des pièces mais batwana eza ba combattre parce que un vrai combattant a maîtrisé ka vrai ba je nyoso ya politique zo lika autour na mais batwana ba maîtrisé te vraiment nga na pesi soutien na nga na gouverneur pour aussi vraiment président de la république il faut sala moyen nyoso bozalaki ko soutenir ngwa bije malgré ba erreur na mais ye azana ba erreur te il faut vraiment président de la République, il faut banda ko soutenir motwana. Motwana vraiment azana vision na yo. Tozana besoin à gouverneur local là yé. Ba soin disa ba combattre de boza ba zobata. Il faut bon look moye à ko soutenir. Baza ba zobata. Parce que son ko bozala voilà et bah gouverneur nous en a besoin à bango vraiment botika bozo bawana il faut botika nzela wana oyo nyoso bazo ba policier bazo manipuler bino o bazalaka na ba intérêt na ba site minier wana oyo ba lelo azo récupérer intérêt à gouvernement vraiment faut azam moto ko soutenir vraiment nga vraiment courage gouverneur pour aussi initiative nayo mission na yo il faut Hollande la yango président de la République a il faut soutenir yo il faut ba notable ba vrai notable bazalaka na souci ya province ya Sud Kivu il faut ba soutenir nga na zaro resource ya Sud Kivu to yebi bien gestion ya Chishambo ya mabe to yebi bien gestion ya ndeko ngwabije zero mais lelo to bandi komona moi ya 100 jours na yo vraiment ozo la ki sa ozo convaincre monde entier que oza vrai gouverner okutaki na na trésor public 160,000 dollars mais le lot sur côté ici plus ya 2,600,000 tala le lot ba gouverner toza na bezo président il faut motoana il faut soutenir bato bino ministre intérieur tala moto yo aza na vision ya mokonzi ya mboka vieux Jacques-Mel Chabane il faut luka moye nyoso ya ko empêcher ba politiciens na bazalaki koyiba richesse ya province mais lelo tala moto yo président za na besoin na ye ya ko luka ko sunga mokonzi ya mboka na vision na ye pour aussi vraiment il faut ba soutenir oza vrai gouverneur toza na besoin na yo ba projet na yo nyoso ozo luka osala et comme lokola dossier ya ancien gouverneur bazalaki na site Kivu ba ba chassaki mwe na mwe ya 2 mois parce que azalaki ko récupérer ba mesure à l'état o ba député bazalaki ko occuper tala lilo ndeli kamone zongi vraiment il faut mokonzi ya mboka a soutenir yo ba politiciens nyoso partout bozali il faut bo banda ko soutenir motoana parce que azana vision ya mokonzi mboka voilà tout vraiment azana souci nanga 100% voilà toujours finir dans le sens que processus à Luanda osaka ka convaincu qui est ko foot omoni processus à Luanda tout finir wana na loba na conviction wana ki et aussi ma processus à Luanda omoni lelo recommandation nanga na mokonzi ya mboka il faut otika makambwana le kambwana eza comédie ya ba américain ya ba occidentaux omoni lelo selon moi omoni lelo gouvernement ya ndeko Giraffe Kagame lelo balingi ba changer format ya conflit na biso balingi ba déplacer former ekoma ya entre conflit comme entre deux états parce que basi va comprendre bien que na ligne de front bazar makokite ya ko continuer ko sala confrontation directe na Congo na forma we ba kotaki na version ya rébellion tala lelo ba bumaki militaire na biso ezalaki moyen ya ezalaki provocation ya ko stimuler biso to kota bitumba directe ya forma ya des états ko cedete d'abord ba to bazar sima mokonzi ya mboka ko cedete na provocation wana vraiment recommandation nanga il faut botika oyo ba processus wana ya Rwanda eza ba pire comédie monye Rwanda azalaka
teti il faut bo banda ko frapper ko frapper très dur parce que bo nazonga na histoire au moins ndeko abiyarimana bazala ko sala koluka solution na Arusha babeta ke misile na na aeroport Kanombe au moins façon na bango ya ko négocier za la façon ya ko distraire au moins ce que tali le lo bien o ko comprendre que oyo ba processi a loin des aba pire comédie za moya ko distraire biso bazoluka au moins le lo bazon objectif ya ko kota na ville ya Goma au moins ce que biso tuta na Goma bazo infiltrer ba tona bango ba jeno bazo ta na Ituri na Rwanda na Gisenyi bazo infiltrer ville ya Goma. Merci il faut botika ba professeur voilà. Neza ba pire comédie ba distraction voilà. Botokota na bitumba directement to beta monguna makambo esi lambala voilà merci beaucoup ndeko kutambala matondi mingi et bonne journée chez vous merci.